Selon la spiritualité, nous avons partie à vie à mon amour. Vie à moi. Quand on descend, nous sommes au monde, on va descendre. Et le madame. Et le madame. Merci. Après avoir sous ma biloko, dès la salle Moussala, son la salle Moussala, la Silici, la Sima, au monde et l'eau na lobi na bimana kindata kitambo na komingembo kitambo ngo makambo na kotibwa teni ponga na stafe na moni nzele moko kombo na ye Germain na sengi ye bolingo na suki wana abonnez-vous. Ouais, balobi deux fois au papa di puta sorbo charge. Ça c'est Macintosh. Bana Congo, bana Kinshasa, bana capitale. Désormais, biso eye mam. Bonjour la Nini. Bonjour. God bless agency. God bless agency. God bless agency. Agence en fait. Otini lelo lobi ekomi. God bless agence. Et puis nous sommes aux occasions de côté. Quand nous m'embalons tout na. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, tout dépend de l'heure à laquelle que vous nous suivez. Les abonnés, les fidèles de Vision BKL TV. Vision BKL TV, aujourd'hui je reçois pour vous Maître Alkagrave. Maître Alkagrave, donc c'est avec lui tout le bateau Yeba Ali Azalani Asalaranini et ça on va te belé au baye oui mais ils appellent un bateau juste au baye te baye à travers émission donc avant de la émission on peut s'en monter dans mon boss mon patron Papi Bokwala depuis mon boss mon patron Papi Bokwala papa social du jour pourquoi pas s'en monter dans mon corridor Rivambala et babi Rines Kimbo engambe à Londres Rines Kimbo na à Londres engambe à Londres Rines Kimbo non comprendre te mikolo mais to lobela mabango après babi mon boss Serge Bambi à papa social babi Serge Bambi à papa social mon boss mon boss babi pourquoi pas na pesa mbote na ngala David Mukeba jeune boss David Mukeba jeune boss depuis base salon mix na Avenue Cimetière numéro 11 na Lubumbashi et puis Jonathan Mutuel liso mokili mobimba liso Kinshasa babi mikolo ba bengaye mais c'est TikTok
Babi mtakaingi masolo ngo vraiment babi il y a des mois chimène biké et puis sans plus tarder ceux qui n'ont même moral na Montréal mon caméraman a béni la vraiment émission comme ça to panza masolo kaka ndenge solo na bino et puis merci à abonner fidèle na biso bazaka na toujours dans la biso bon continuer à s'abonner massivement sur notre chaîne pour vous allez jamais déçu. Bonjour maître. Bonjour. Bonne nuit Makambo. Et Makambo ça va? Makambo est bien. Vraiment, c'est présenté vraiment à la première fois que on a ta chaîne Mission Vision BKL TV. Batro bazolanda yo moi le lobamo pour nous ça va vraiment pour démarrer ma soirée. Nous allons maître spirituel. Benga ngai alika grave les komoranga. Sala musala ko Italie makamba mulili. Spiritualité de base donc on a ko yebsa na ba obayebi. Baïbinga obaïbité, baïbakamaza maître spirituel. Merci. Vraiment merci beaucoup maître Tomoni pour beaucoup bébélé maître toye baté ya malamu wapi et puis ya mabe wapi ene ni vraiment ça musa na ekito boye bana. Siko toye ba bino. Bon ba mingi la bebsi musala makasi la maître belé la bebsi musala nambi bapele moi ebele bato mingi penza en tout cas baolela surtout bande wa poto baolela moi mingi escroquer bango trop komona tatini mbongo sale musala como fente mamboze ebele en tout cas mawa mingi penza pour reconnaître mettre on a parti kaka ya lobeli apparence otali lobeli na ye na mutamaye la oyi balena mutanga za parti soko za maile tende ko mitika ba escroquer bozala ayele boye ko coopérer na ba mettre bien tibo ya bien toye ba bango nini ça tout ba ki ko aza bien voilà il y a bien mais on peut exemple yanga moko principe nga ezalaka avant na sa musala na senga na mbongo te ndem so bazalaka anya sa musala pesa nga na mbongo pesa mbongo asali musala lem sa usala nete lem su pa yebi na ete asu mbongo na kenango moni na sima como fente mais nga na zala bongo te nga salaka ezana droit ko pesa consultation wana ezo dépendre na ka oyozo yana ezana ba ka mususu consultation ko pesa $5 ezana ba ka mususu $10 ba ka mususu 50 100 ça dépend ya ka oyo o memeli ngai. À part consultation, tant on a consulté yo, on somba biloko, ya musala. Biloko wana même yo mo ndo somba ya. Ming to sela ba parfum, ba biloko o teka na ba wenje nde biloko to sala no musala ya. Soko somba biloko na yo, na ko selo ko déranger, eza boye. So petit mulili na oyebisa. So ke petit mulili te na oyebisa yo. Après avoir somba biloko nde na sali musala. So na sali musala na silisi na sima omoni loko ya ko tokana nga do futinga donc azala bongo yo sala ndelo voilà na sala ndelo so la plupart va mettre mususu ba aventurier donc azala ndelo oye pana ye akoye so pesa nga o pesa mbongo wana nyonso asala musala omona résultat moni moi c'est quoi différence ya moi maître Ali vous savez combien de temps na musala na yo vous savez combien de temps et puis ba conséquences ni beaucoup na musala oyo musala na bandi yango depuis 2005 voilà nde na bandi musala na 2005 conséquences ezala nango musala nyonso eza na conséquences te tozala minganga moko spirituel watu wa minganga ba conséquences ezala mingi makambo etali par exemple consulter mutu devie bimi somba biloko par exemple sombi biloko lero koyesa mutu ndenge wana peut-être asombi ne biloko te moni parti ya wana peut-être nde ya kosala mwa difficulté mais soki opesi nga chance osombi biloko opesi nga biloko wana nasali musala ntuka ozala décidé siko maître okotangela biso nini yango ezalaka maki so moto ayepa na yo facilement mpenza ye na problème moko boye ndeti bakoa nini ndeti makambo nini mosuku maye boye bamoko osokunda basuite nango epi
azur réponse bien ezalani ngai nazali basé mingi na ouverture na bato mingi oyo bazali bloqué spirituellement physiquement ezali na baprière tosalaka osala prière ozwa ouverture na makambo etali mabala mwasi oza na posa obalaka te so na bondeli mpo na yo ozwa libala apart wana okozala mibali ya malamu balingaka yo te basi malamu balingaka yo te eza na baprière na kosalela yo so nasalela yo baprière wana misusu ezalaka na bage okosomba bage wana na concentré yango soko olati bage wana nga nabenga yango ema en tout cas mwasi nyonso tu akolanda yo mobali nyonso tu akolanda yo nasala ya bana mibali nasala ya basi nasala ya mikolo bana donc tinayamba mutu nyonso apart wana nasilisa sida na 3 jours sida pendo sida voilà ozana sida oyo kabino bato bwana ngo boyebika ko panza mettre à lieu sida 3 jours kandi na otako sida ya mulili ou bien normal ezala normal ezala mulili na aussi ça na 3 jours kandi na otako loba opesa mbongo te opesa mbongo dépende sili après mbongo na traité yoti esili na tindo na hôpital ça c'est examen les ba ça les ba ko examiner yo nde na sima yo moko zi ba résultat après on futanga donc na sala bo pas bilo comme ça là est-ce que na kata kinshasa comment déjà bikisi déjà ba sida nazana batu ebele on a bikisi nana ba sida baza ebele na minute za misusu na traité misusu na minute quand na roba na traité misusu atongo na tawo na otakozala bango na poko suba oya oza science poko bazali ba ebele makasi donc na traité moi maladie wana na traité yango non seulement sida voire même ba maladie mususu o ekoti mulili na traité yango mingi o ekoti mulili na traité yango à part wana na baza na posa ya mbongo oza na posa porte monnaie magique nazo sala yango na consulter yo kaka osombi biloko mosala na saleli yo soki moni fonctionnement na ngoni ezali nde na sima o reconnaître nga pesinga droit nanga donc na sala ndenge wana à part yango mambo etali mbongo oza na posa mbongo ata combien na bien ata combien mbongo ezala ya franc ezala ya euro ezala dollar ezala livre sterling donc mbongo nyonso oza na posa en tout cas tosala makambo wana nyonso tu mambo etali misala oluka musala ozwaka te na obondela mpona yo yena bilo na osala ozwa no musala donc mambo eza mwa ebele bandeko oyo asala vraiment merci beaucoup maître Ali tokomi vraiment kokota na kati ya émission na biso vraiment na bango maître Ali tofanda bodulamuka tomona ba publication oh maître Ali a publié ba fille au bakina kuna epa na ye asuku mais batikala na baniongo na ye ba publier ba photo na bango ndenge ba ndo kola bango siko ko ko na ba niko wana ya publier bango bon na publier ba fille te ezali nde fille moko na publier ka na publier ba fille bien te siko publier ka ekwani watikala na nyongo le som d'ailleurs patikala na nyongo publier te moi ça l'a expliquer ba fana ko ba tumsu bazwango et les affaires les a circulé partout dans le monde donc maître Al yé donc yende mukolo makambo wana boyoka ki banuzu wana boyembe bato ba yebi te ba yeba ye siko to nito yeba ko publier ka e pourquoi ni sala ka pour maman na wayi biso ezali spiritualité pour comprendre ngo au moins ndamba yo kelo mawa chote oyo ka comprendre ngo ezali spiritualité nzamba yo kama nzamba za likolo nzambe alikolo yo kelo mawa yupo priya nzambe kwanite vraiment kwanite nzambe so kelo mawa ndo comprendre spiritualité makambo wana tinde esalema ezali kolingana ngai te nza kolingana ngai te après consultation ya eloko yo luka ma proposer na proposer yo makambo ni za boeza senga boye boleka boye salima boye
Si vous êtes d'accord, bah ça dit en gros. Et c'est qu'il faut pas publier. Et c'est qui bongo. Il n'y a pas de zimine. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Non, c'est qui bongo. Alors, le roi c'est qui bongo. Les yango na monaki. Les kakiwana. Na l'année moi bah ndeko moi ebele na mona publication ebele na réseaux sociaux par-ci par-là. Balobi na publier. Azaki na nyongo na ngai miso balobi azaki mwasi na ngai misusu donc en fait mambo ezaki ezaki mwa ebele nyonso na boyo parce que babi azaki mwasi parce que azaki ni non azaki mwasi na ngai te atikala pe kozala mwasi na ngai te na kokomisa pe jamais cliente na nga azala mwasi na nga donc c'est impossible azali cliente ayaki musala esengaki eleka bongo les hommes moko salima nango mais l'aime so botira attention te ocha akate et salima nango et salima makasi dans ces zones il y a nani ya profit pardon mais tu ko banga pardon bon moi na tanga ma kombo za te tala ka to na émission et on a dans 16 il y a monsieur moko ya mboka na biso je pense que tout le monde soit bien solo yepenza ba recommandaka ye abima penza kata bilamba na miso abato akosa na liboma ezana les recommandations eza recommandation ya temple bisiko koti à partir ya eloko yo luka ne ba boye biso no sala ke bolumbu na yo mutu nyonso to amona yango alors ya dans ces zones eza makumbala moko te baza à peu près 4 personnes na Kinshasa isalemi 4 personnes babima penza boya bimie et puis so tali bango na se bana eloko te za sous-vêtement za na kilote te au mona lati le mso jeep a maka bole mso kosa nika liboma kosa liboma pa kati bila mamba mwa banimba moni nani ayi mambo te ya mambo isali masalima biso ba otamba makolongulu ba obeta ava beta concert fatamba makolongulu boye bien très bien hein mususu ba opola ava beta concert fa pola ba musicien boye bien nani ayi bien te boye bien ba otamba makolongulu bazali ba opola ava beta concert bazali apoli c'est bon na mambo bien makambo ezali donc makambo ezali alors soki oyo kama mabe okanisa neti na oloba mutu nyonso to ya boye pa na ngai ko senga aleka na nzela wana eza bongo te ezali négociation et puis ezali à partir ya eloko oyo oyo pa na nga donc eza bongo na eloko wana oyo pa na nga bakopesa ba procédure wana eza boye ekosenga boye oleka boye tosala boye kozala boye moni soko za d'accord onimi de salemi soko za d'accord te bako changer méthode moni bako changer méthode oui ça va le quoi boy oyo to sala ta oyo bayi baba condition mieux de tandi makasi tellement o mususu bako changer wani oza pe kama exemple let condition oyo za makasi mais neti wani eza makasi te makasi nyamwe eza makasi te ngapela ko yo mona makasi te ngapela ko sala oh nako sala eza makasi te oh nana na posa makamu non ça là sans problème c'est quoi après il faut ça là quand même avec bien poignité asa bien na micho asa bien bien makasi o ba yebiye so bo landanga bo yebi ninga zalaka pendenga komi bo mona mokili mona bino bo moni non ndenga zalaki na ndenga zali défense ya makasi moni donc yango maître tomoni lisusu tomoni ba biloko mo bando sala bato batie ba maboko boye batie boye to comprendre te ko tia maboko wana eza pona nini nango namona ba photo bato maboko bozo ba botinda ndio bato bakanga ba photo bato maboko na bango jean Mozelene bon wana maboko ndenge eza boye selon spiritualité nzambe azwi partie ya vie ya mutu achango na loboko nandeni vie mutu kaba dessin nyonso mono ba dessin o elo ba expliquer pe baba bandeko ba elo ba dama comme like ça métier like ça te yo sala kana ko no banga like ça métier na ibiso like ça kasiti mon elo ba dama kambo mambo belé elo mambo belé o na ko lo ba tele mso yo masoni so ko permettre ngana lo ba na panza na lo bande yo ba to batindela yo
Oyo oloba makambo na bango. Oui, otindi na koyebiso makambo oyo ekomela yo na oyo ekokomela yo. Oh. Donc les ndenge ezalaki. Alors oyo batindaki, je pense baza satisfait na makambo nga na lobi na bango bayebi. Vraiment. Exemple en gros ça ya yo moko so lingi sikoyo kaka na panza. Merci beaucoup à Maître Ali. Vraiment merci de répondre à l'invitation au pour Hollanda parce que comme déjà na souka ya émission na biso donc le bon tout na ba vérité va pas comme on dit qui pour bato belé bazan ba problème bazan ba ndako o baza pe na posa ya royo ba ozone nini donc c'est ça. Numéro là ezali plus 243 9 72 78 73 73 na bandeli plus 243 9 72 78 73 73 numéro na ngai ngona wana mtoza yo moko mettre motoza nga moko soko bengi ozo nga mbomba moko sikolo alors na bandeko tu oyo bazali banda mboka ko hésiter te benga to travailler na musika lem soko za musika na musika to travailler sans problème même oza wapi même oza côté mokile suka soko bengi to sala musala yo mo oza la satisfait mambo eza na bien na ba o baza awa pembeni na Congo bisika nga nazali si s'agit okuta na to travailler non so yena na bien. Vraiment merci maître to yepe to na maître eza émission to na maître to quand même to sentir que to ça l'émission na maître moi loko moko pe ba to ba Hollanda biso ba voilà la biso abonné biso ya Vision BK TV ba mona pe moi loko mo bisala bien to le kaka boleki ka bote faut tika moi indice yango sikoyo yango eza musala te indice ya musala te moni na posala mingi ba osala ba na ko ba ni ba démonstration ba osala ya ngoma na musala boye ba réaliser ba moni biso mingi musala ndi musala to ndi musala par rapport à ba démonstration wana terme de chose à terme que c'est présentable à donner na biso ça va maître be kotala ngate ça mo boye na sala lo mo te ngate ba ngate maître pardon ça boye pardon vraiment ya solo non kati non okufate non ba te okufate na sala lo mo kana suki na te suki na pardon mais kata na suki ne ya za mbali ese kana mwasi waza suki bele bon pesa nini wana en tout cas bandeko vous allez vraiment brancher ezala pasteur to yede ba pasteur oh na ba pasteur pe to yede bango ba pasteur bona posa miracle osala ka miracle yana bag ona opesa soko lati bag wana to gourmet to chaînette ça dépend ya ndenge yo mo lingela soko lati yango nyonso ozana poso sala osala bazomona pe ba vision omona ba vision opesa ba prophétie okwesa mundimi donc nyonso wana en tout cas to sala ya mambo to sala okwesa mundimi atando ozana ngana kokwesa na kokwesa yo mais kwa nyozo mika kwa na ngana otuna na pona pasteur okozala oza milimu mabete ok na milimu mabete na fule mpepe okoyingi ezali ya mambo esalema ezala nde boye ndoza beso na biso muselekete na bilamba na bimisao na miso ngolo na bimisao maman eza nde moto ka okala bazolo kala sango nzambila babone fidèle ya Vision BK TV maman bokozwa ngoka babi mettre alisko na ninga kini babi ye kaka ne makamo babi ya lo ba mingi ta osali musalemi donc tout l'an maman boza la brancher et puis vous s'abonner massivement sur notre chaîne. OK. Caméra zoa. Cameraman nanga benela biso maman réel mon cameraman. Oui, ça va une démonstration et mettre. Dans la carte.
kati tomoni vraiment eloko eza te eza vide vraiment eloko te eloko eza te tomoni eloko eza te donc baabonné fidèle ya Vision BK TV bozala penché et puis vraiment donc wana eza maître Al tout ça abi poussa cameraman poussa na pembeni donc faut moi biloko makamba bonde po ezala ko to monaka ezala ba mama gamo c'est mama na nzambe na ngako kina mama mbavo ete maître mama bongo maman n'a pas Vision BK TV. Maître Al, voilà, puis nous avons Maître Al. Donc, bateau balobaka mingi te babi place ndema solo fan na place de musale zalaka donc rien à commenter nanga ina bino tomoni o tomoni vraiment mbongo ebimi donc mbongo ko mbongo ya sika sika na ndenga jeté ya kusakana te do bino mo bomoni ba abonné à Vision BK TV donc awa tozwaka toujours bato balobaka vérité bato basala musala bango normal donc yo moni nga na moni tomoni biso surtout donc nga za émotionné nde naza maître donc na été so na rolo bani na obatisani donc oh zaki mia zaki mia mama zaki mia Gamos na image Gamos o mona makambo nga na omo zaki mia mbongo yango mbongo yango sala na biso konzanzi wana posa mbongo yaka ozwa mbongo ezala dollar ezala franc congolais mbongo nyonso to luka yaka ozana posa libala yaka ozana posa mibali balandaka olowa bandinti yaka mibali balandaka yo mais bakabela ko mbongo te yaka obela maladi moko ozwa ba traitement ti olemba solution ezala te yaka ozana posa musala oluka musala ozwaka te yaka wana posa ouverture ya vie ouverture hein yaka osala déjà musala mais bafuta ko salaire malonga te wana posa mata niveau yaka ba artiste comédien boya ebele mambo ezali ba musicien ba pasteur ba sœur hein ba sœur boye mbaima boya mambo ezali ebele à partir ya bague ba poudre ya na peso sokoli moni makambo numéro kande na otako loba plus 243 9 72 78 73 73 plus 243 9 72 78 73 73. Vraiment merci beaucoup abonné fidèle de Vision BK TV tout suivi à monsieur Souli et monsieur Sili merci. Oh. Ah oui. Bandeko na mususu ya ba maître ya ba monaki image ya fille wana ba sepela na moté bandeko na mususu ebele ba sepela na moté ba mona mabe oh ba mona mabe ezali ba maître bazali niveau na bango ezali moke ya ba mona mabe mais un vrai maître un bon maître ya ba mona mabe te parce que temple yango ezali hôpital moni temple ezali hôpital ezali siège oyo milimo ebele ezokita bato mingi baconfondre temple na église église ezali eloko mosusu temple ezali eloko mosusu moni alors temple ezali bisika oyo milimo ebele ezala ya mabe ezala ya malamu bazokita wana nde temple na milimo wana nyonso ya badokter bazali milimo ya bandumba bazali milimo ya bato oyo mela masanga bazali ya oyo epesa bato mbongo moni ezali ya oyo ebikisaka bato oyo efulaka bato donc milimo eza ebele alors yo ntango oyelanga likambo keno na posa par exemple nalinga mibali ebele par exemple par jour mibali balingaka ata 20 jamais nakobenga esprit saint jamais nakobenga esprit saint ke esprit saint ye nakuta ntona yango jamais donc esenga nabenga esprit moko boye esprit ya nini ya
ya mai, hein? Esprit ya kindumba quoi. En vrai terme na kolo bandingi wana. Voilà. Esprit ya bapit. Na ko benga esprit wana. Esprit wana sikoyo nde akorienter biso. Somona. Nda orienter biso. Yenda ko recommander yo. Ça va? Ozana posa boyo, oluka boy. Soko nini bi ça va eza bongo, ça va longo bilamba. Olongoli. Donc eza hôpital. Ndenge moko na hôpital otokotaka. Tango yo ke malade. Exemple na sali mo esalo pasi. Bako yipso ke non. Ndenge na sali mo esalo pasi. Longo bilamba na consulter o boyate. Voilà. Alors eliko lo bate ke non. Mutu nyonso to yaka na nino na hôpital, balongola ke bilamba. Osko foka boka na photo. Hein? Quand on est dans le yipso ke non. Ils ont des recommandations. Moni. Donc mutu nyonso longola bilamba te. Ils ont dépendre na baka. Ils ont na kamusu bako yipso ke non. Yo kana yo salabu. Ozomona donc eza ndenge wana. Exemple musu na ko pesa na bandeko mususu oyo bayaka mingi. Je pense bisika bozali so bolanda nga boyebi o bayaka le mususu ana o sa protection ya sida. Protection ya sida to sala yango eza na banjolo ko to kato na ba partie intime. Sikoyo soko za na bilamba to pantalon. Na kato banjolo wana ndele. Kolongola me o ka photo te. Hein? Wana ezali makamso eza recommandation de na takoloba. Moni ezana banjolo otokata yana biloko na kochayo na opakola pardon après avoir pakolo banjolo wana so kutani na mutu nyonso azana maladi mabe so kaza mobali omona penine etelemaki aluka pénétrer mais simbate donc ki mobali penza etelemaki moni donc ezandingi wana alors so azana bilamba bakato banjolo wana donc ba mettre ba mona mabe ezali ignorance peut-être, mais oh yo baïb makambo, oh baïb moussala, on a ma bête. Voilà. Vraiment merci beaucoup maître. Quand on est dans la suite à l'émission à Misso, bandeko balandi tolinga na TV. Bon continuer toujours pour s'abonner massivement sur notre chaîne pour bon on aura toujours babilo kwa boye puis bon aura toujours ba réalité ya bon. Abonné fidèle ya tolinga na TV. To kitana bino vraiment balasi. Na lobi na bimana kindata kitambo na komingembo kitambo ngo makambo na kotibwa deni ponga na stafe na moni nzele moko kombo na ye Germaine na sengi ye bolingo na suki wana abonnez-vous. Ouais, balobi deux fois oyo papa di puta sorbo charge. Ça c'est Macintosh. Bana Congo, bana Kinshasa, bana capitale. Désormais, Abisso et Yéman. Bonjour la Délanganini. Bonjour. God bless agency. God bless agency. God bless agency. Agence of fait. Otiki lelo no ye komi. God bless agency. Et puis nous sommes tous aux autres quand nous côté qui quand nous m'balai kuna agency. Não, pegando esse sistema.